Et dire que soki sœur Tiffany azolanda nga, ma sœur, kolanda bato bazotinda yo te, loba boye. Même ba montage mosusu ezoleka na TV, moi je te pardonne déjà parce que je connais finalement qui est derrière toi. Je te donne un conseil, papa Pieme, maman Deborah, maman Mariam, vous êtes un couple très parfait que je respecte beaucoup, mais vous travaillez avec la sœur. Essayez ya kobenga ye, boyebisa ye: sœur, évangéliste aleki na TV, alobi makambo ebele, bandi kolobaloba na TV. Lelo naza na baaudio, naza na makambo ebele, mais ayaki mpo bovanda bosolola. Donc yo seplaki nango kaka, je ne sais par quel motif oboya koyamba ye, mpo lelo bandoleka na TV, olobaka botala boye. Bon, makambo olobaki yango, baotuna mituna awa. Nous allons essayer et je préviens bino, oza ndeko na nga, bobenganga prochainement, tosola makambo mosusu. Kota na Nazaréen TV, omona combien Tiffany atelemeli baprédication ya bamiseleke te, banyoka. Kota, okomona comment Tiffany tozosala nde bémission. Ayebisi nga: papa turo, tolobela aigle, mpo nayoki kuna balobi aigle. Mais j'ai pitié. Pitié eza nini? Mwana nazoka eza que soki bato wana vraiment baréussir koconvaincre yo, nayebisaka ye, il faut être mûr dans la parole de Dieu pour que tu ne tombes pas dans des dénonciations subjectives. Oloba mamba komba bato, c'est pas bon, c'est pas ça la dénonciation. Ye alors, na minute oyo Tifani azolukela onya okanga mpo convaincre bato ke moto boninga boyebela ngai naza mabe, boyoka te. Na démontrer premier mensonge ke nakendaki nga moko, bapeti bazalaki wana bamoni. Deuxième mensonge, likambo ya ANR. Eloko oyoki voice atie wana eza masolo tosolola na bureau na ye na 2017, mpona kolakisa ke tokende kaka eloko. C'est triste, hein, que à un moment donné, ser so omoni bato moyeba ke ozokosa kata. Puisque nga mosala na ngai na bilelo ya suka na korépondre bino nyonso lelo, na 2017 nakoti na bureau, sœur Tifani atuni nga: oh mais frère, yo biso mpe tocomprendre te. Vous connaissez à l'époque dénoncer les pasteurs, bon, ba relation bazalaki na yango na C'est vrai que c'était difficile. Ah, donc si tu parles le matin, on t'arrête le soir. Lelo bino misato bondima charge ke natiki kodénonce ba antivaleur, bomona so baofinganga lisusu. Mais en fait, si, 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 Zela, nalobi, hein, nalobi boye. Ozobanga ba audio, vidéo. Tifani alobi ke eza mosusu akobimisa soki ocontinue. Nga na boyi te. Il y a aussi une sœur à Zela, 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 toke malembe, toke malembe. Obangi Tifani alobi Toke. ke aza bapreuve mosusu ocontinue akobimisa. Okotuna question na bie, bayoka bien. Alobi aza na baaudio mosusu na bavideo, soki kaka okomi akobimisa. Ebangisi yo. Siko nasengi bino officiellement et je regarde mama Tifani. Mama, nakoma mosali na Nzambe te mpo na réputation ya bien. Matthieu 4 19: suivez-moi et je ferai de vous pêcheurs d'hommes. Nga nakoma pêcheur d'homme te mpo na réputation ya bien, mpo soso eza mpo na réputation, mbele po apôtre Paul mbele ateya biso évangile te. Bokoma otanga komoni pampamba Paul, Paul. Oyebi Paul aboma Etienne, parce que video wana so baye nango wana ondima basepela na Paul. Toke malembe. Siko deuxième question na natuna yo, ndenge olobi nanga na répondre la question. Alvin, baaudio nyonso sœur Tifani apublia mpo na yo eza ya solo? Ndeko, bomoni bino moko boloba oyo Roger Baka akimaka bato. Nga akimaka nanga te. Nga so nabi ke naza likambo motu te na oya koyamba. Bo eloko Alvin alobi eza nini? Na baaudio bapublie lobi, soki lelo, hein? Moko ezoloba ke Roger Baka basalaki cope Na Placide. Na Placide. Bosala Walesa. Basala Mabe. Pasteur Walesa mabe. Le devoir nous appelle, mesdames, messieurs, vous qui nous suivez sur Nouvelle Tendance Télévision. Kombo nga bato badéforma nga na internet, nga eza bato ebele apo bayaka. Cynthia, c'est toi. Avantage ya spiritualité ezali que la spiritualité étant que ezali pouvoir absolu. Mwana pondu bazala na bakombo na bango mwana ofifi mais soki omemi kaka pondu omona mwana pondu kimia. Papa, ndenge ngai naniokwami na boloko ya bolingo oyo. Nzambe alingi nazwa mpe bambongo nanga bien, yango na préféré nasala nanga vie oyo. Toyebi ke Accepte de porter cette bague que je place à ton doigt. Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur, et nous vous souhaitons la bienvenue à vous tous qui êtes connectés sur notre meilleur site, La Voix Céleste, Nzela Lola, esika Bonzambe, ekita na loyembo na maloba mpe na misala Bonzambe na Bonzambe Lola ezofuta nsima na toya koloba ke Nzambe aboye tokwaye wapi. Bien-aimé dans le Seigneur, na émission lelo naza ngai moko te, nazali na baconfrère kaka nde bozomona liboso ya bacaméra na biso. Nazali na Alain Ndele, Alain Ndele mwana mayele. Donc mpona kolanda émission, boke kaka kos'abonner mingi na Nouvelle Tendance, en tout cas chaîne moko ya YouTube ya malonga, kuna bozwa baactualité ya mingi. Tozali mpe na Yves Ipandre, mokolo chaîne ya YouTube oyo ke boyebi yango très bien, Super Promo 243. Yves, c'est ça, non? Ouais, c'est Donc bos'abonner mpe kuna, baémission ya bien makasi eza kuna koleka. Bien aimé dans le Seigneur, bonzambe na bonzambe lolo ezofuta. Lelo toyambi nani na émission na biso Rien que la vérité? Na bandeko na biso, toyambi affaire Roger Baka na ndeko na biso ya mwasi Tiffany Mokwa. Bien aimé dans le Seigneur, nini ezoleka entre Roger Baka na Tiffany Mokwa? Bomonaki bavideo, bomonaki baaudio. Bien aimé dans le Seigneur, boyoki komona baaudio ndeko na biso Tiffany apublié lisusu Roger Baka. Tolobi non, étant que tozali bajournaliste ya investigation, bien aimé dans le Seigneur, esenge tolandela likambo oyo juste eza nini. Bavérité mwa mingi ebimi kuna na baaudio, ezali vérité to eza lokuta? Yango nde tobengisi Roger Baka ameke mpe koéclaircir biso. Ye moto adénonçaka, donc azalaka papa moko bien. Qu'est-ce qui se passe au juste? Est ce que azala na double vie? Todécouvrir lelo na liboso ya bacaméra na biso. Tozali na Lendede, tobandi na mbote pane. Bonjour chef. Bonjour papa Alvin Béa, bonjour également à bandeko tout bazi occasion to bakozwa occasion ya kotala biso na trois chaînes oyo bauti kotanga pa papa Alvin. Mer bonjour mpe na ndeko Yves Pan. Alors mbote na bandeko tout oyo bazwi occasion ya kotala biso. Voilà, merci na bandeko nyonso bopesaka biso confiance et surtout que lelo eza c'est la toute première fois bomona cette équipe. Donc voilà, tozalaka mpona liloba ya Nzambe et des fois aussi tokendaka na makambo mosusu, mais yango nde source na biso. En tout cas, merci na bino nyonso tout. Toza ensemble na évangéliste Roger Baka. Eza te mpona tokweyisa mpe concert na biso, non, eza justement mpo toéclairer kaka bana na Nzambe na bapele oyo tozwaki libanda, tolongaki mena confusion wana esila. Voilà. Soki ye mpe aza na posa, se Tifani ako mpe koyamba na biso ye, eza na problème te. Toyami l'évangéliste Roger Baka. Bible ezoloba que votre bonne conduite soit connue de tous. De tous. Il faut un évêque azala un homme irréprochable. Nde tomonaki bazakari na Bible, baserviteur ebele, mais est ce que na moment na biso eza na baserviteur de Dieu oyo ke baobservaka toutes les ordonnances du Seigneur d'une manière irréprochable? Todécouvrir lelo na ndeko na biso, papa na biso, yaya na biso Roger Baka, oyo tokomi koyoka sérieux, ekomi kobangisa biso. Tobango kozwa ye neti ke basacrificateur yaka oyo ke bazalaki irréprochable. Shalom, l'homme de Dieu. Shalom Alvin, shalom à toi Alain, shalom à toi mon frère Yves Ipan, que Dieu vous bénisse. Merci. Je dis un grand shalom na bandeko boza na ndako. J'aimerais d'abord poser un fondement. Généralement, eza bien te na ba âge toza nango, tozalaka soki moto aleki na te, bafingi yo, ozongi, afingi yo, ozongi, ça diminue. Mais alors soki na permettre bino misato mbala moko bovanda, parce que je dis que c'est la dernière fois navanda na répondre na makambo ma fille, que je dirais comme ça, Tiffany azotia na TV. Bon, on va essayer de vous permettre. Je vous présente aussi des excuses et je vous demande pardon, vous qui me respectez beaucoup. Peut-être que okoyeme te, ah mais frère Roger leki so asala émission ndenge. Non, c'est pas une émission, c'est une mise au point et je peux vous rassurer. Totika soki sœur akoestime ke eza malamu, apubliaka biloko azopublie, totikeli ye. Mais quant à moi, je continue le travail ya dénonciation, ezala clip, ezala makambo ya lokuta na kati ya œuvre de Dieu, nous allons le faire. Vous savez, na Bible balobi boye, avant natikela bino mituna, Bible ezoloba na biso na mokanda ya Matthieu, na chapitre na yango 10, na verset 16: "Voici, je vous envoie comme des brebis au milieu des loups. Soyez donc prudents comme les serpents et simples comme la colombe. Mettez-vous en garde contre les hommes, car ils vous livreront aux tribunaux et ils vous battront de verges. Ils vous maltraiteront dans leur synagogue." Trois types de souffrances eza na mokili: une souffrance liée à l'appel, une autre souffrance liée à la désobéissance à la parole de l'Éternel, une troisième souffrance liée à l'ignorance. Sorry, oyo nga nazo connaître, c'est normal. Et je voudrais qu'avant bokende, botuna mituna. Bato oyo nayokaki bazodénonce na mboka oyo, après nga oyo nazwaki courage, nasepelaki abi: "Ah voilà, je ne suis plus seul." Toza na ndeko Marquis. Prophète. Toza na JF na poto. Quand bien même il faut, quand bien même à un moment donné, hein, napesaki baconseil, atika kofinga, atika kosilikaka. En fait, baza ebele, mais parmi bato ya bafille courageuse oyo nga namonaki na pembeni na nga makasi, Tifani moko. Donc azalaki so nafandi: "Ah papa, tala, balobi likambo ya aigle. Ah papa, balobi likambo ya lion. Ah, balobi boye. Papa, olobi nini?" Nga namoni eloko, mais yo ya kopesa actualité, yo ya kopesa verset biblique, ya kopose fondement. Je venais et vous savez, la ruse du diable, c'est que na biso kaka ndenge tozodénonce wana, le travail du diable, c'est quoi? Akoluka kaka moko entre biso à récupérer. Soit dissoudre base wana. Ok, vous comprenez la ruse du diable. Tout ce que vous voulez me poser comme question, je vous rappelle que monde ya ténèbres, hein, boyebaka pourquoi. Avant bozwa mituna, bolimbisanga, ntango roi Saül akufi, moto ayaki na message, aye koyebisa David. Lokola bato bayebi ke Saül ye moko moto atikaki Nzambe et que akufi na champ de bataille, parce que baprévenaki ye ke nzela ozokende wana eza mabe, soki babomi yo na champ de bataille, eoza malamu te, parce qu'on sait en Israël que le roi se réjouisse de la protection de Yahweh. Imaginez, bato bayebi ke Nzambe na bino azalaka makasi, mais baya koyoka oke babomi yo na champ de bataille, nana ondima so Nzambe wana? David mamo alobi: "Bokata, moto moko akontinue eloko wana te, bopublie te." Pourquoi? Parce que bato ebele tobomi na camp ya ennemi, Saül moto abomi bango. Et lorsqu'on a chanté les chansons de gloire, bakumisaki Nzambe, batiaki komba Saül. Eloko oyo ezoya na objectif kaka ya koaffaiblir bato oyo bandimaka ke Jésus Christ est Seigneur. Yango napesi bino babase wana, bocomprendre kaka que il s'agit nullement de répondre encore, malgré les vidéos nayoki elobi no nde bolandi, bobengi nga, tovanda, tosolola. Mais je vous rappelle que lorsque Petelo azalaki kosolola na Jésus, jour mon Jésus avandi, ayebisi ye: "Petelo, le diable t'a réclamé pour te cribler comme du froment, mais j'ai prié pour toi afin que ta foi ne défaille. Mais lorsque tu seras revenu, affermis tes frères." Elingi oloba boye: le diable savait pertinemment que soki atiki Petelo libre, il fera une grande équipe avec Jésus. Alors il fallait tout faire kolukela Petelo likambo, même à trahir Jésus, awanga na ye. C'est comme ça que je vous laisse la parole pour ne pas monopoliser et dire que soki sœur Tiffany azolandanga, ma sœur, kolanda bato bazotinda yo te. Loba boye, même bamontage mosusu ezoleka na TV, moi je te pardonne déjà parce que je connais. finalement qui est derrière toi. Je te donne un conseil, papa Pieme. Maman Deborah, maman Mariam, vous êtes un couple très parfait que je respecte beaucoup, mais vous travaillez avec la sœur. Essayez ya kobenga ye boyebisa ye sœur. Évangéliste aleki na TV alobi. Makambo ebele bandi kolobaloba na TV lelo, naza na ba audio, naza na makambo ebele. Mais ayaki po bovanda bosolola. Donc yo seplaki nango kaka. Je ne sais par quel motif. Oboya koyamba ye. Po lelo bandoleka na TV olobaka botala boye. Bon makambo olobaki yango bakotuna mituna awa. Nous allons essayer et je préviens bino oza ndeko na nga bobenga nga prochainement tosola makambo mosusu eh, lelo natikeli bino. Merci euh, évangéliste Roger Baka. Je crois quand même euh, déjà makambo ezolikana na réseaux sociaux, je crois que quelque part ezokende déjà na kokitisa un peu ba, ba, ba valeur to esika crédibilité ya nayo pe ya ndeko mwasi. C'est vrai que par rapport ya poids, vous ne faites pas le même poids, mais évangéliste, en regardant toutes ces images na koyoka nyonso tout, parce que de temps à autre biso nga mona vivre yango sur place, komona ba appel de part et d'autre, ba bakonzi ba police et tout consort oyo bato baza na besoin peut-être que bokende na nzela oyo bokende kotika yango na maboko ya bazuzi bango nde bajuge bino, en fait bayeba nani aza na tort, nani aza na raison. Alors, quelles sont les démarches entreprises? Parce que de temps à autre tozomona bandeko ebele bazolela oyo oyambisi bango Yesu oyo oteyaka bango. Alors crainte mpona biso ezali bato wana balobaka ke ah non, toza dessus par comportement na bango, totike na biso mpe Nzambe wana, or Nzambe nde moto engage yo. Alors, quelles sont les démarches entreprises par rapport ya nyonso tout oyo ezolekana pour que enfin omettre fin na fléau oyo? Olobi bien, je te remercie premièrement na motuna moko otuni malamu, et c'est une question pertinente. Je crois que l'introduction na ngai nakoyebi biso ke parmi bato nazalaki na bango oyo nazalaki kende yabi ke soki tozokende na dénonciation na front, parce que tant tokendaka na dénonciation, faut ozala sur moto wana pembeni, armure na ye kokwea te. Donc olamuki na ntongo, olobi ah, toyoki boye, l'Éternel dit toganga, togangi. Je te répète que Tiffany était parmi ceux oyo totelema, tolobela makambo ya totelemela makambo ya gege na nzembo. Tiffany était dedans. Kota na Nazaréen TV, omona combien elle a contribué pour que totelemela bamakambo mosusu. Kota na Nazaréen TV, omona combien Tiffany atelemeli baprédication ya bamiseleke te, banyoka. Kota, okomona comment Tiffany tozosala nde bémission, ayebisi nga: "Papa Turo, tolobela aigle mpo nayoki kuna balobi aigle." Mais j'ai pitié. Pitié eza nini? Mwana nazoka eza que soki bato wana vraiment baréussir koconvaincre yo, alors je rappelle la triste histoire. Mes condoléances à toute la famille Blaise Toko. Le pasteur. Le pasteur, c'est vrai que pasteur azalaki moto azalaki kosengage na biso na biloko wana. Démarche entreprise, la première démarche déjà ebebaki. Ebebaki, oui. Vous êtes mes témoins. Alvin, est ce que nabengaki yo te ke nazoya kotala yo? Soki osilikaki mokolo wana, olobi non, baka oyo asakanaka mpe na biso trop, loka soki ota Pikadili, totiele mwa caméra moko likolo awa, tokolanda ye kaka. Après todévier caméra, totiango na chambre moko, tolobi ke baka akotaki hotel. Bato ya poto lokola bato mosusu bamosalamaka mpo basepelisa bango na bavie, eloko wana ekosala buzz te. Mais osala nga ndenge wana, oyambi nga na kimia nyonso, obengi ngai awa, tofandi, tosololi, nayebisi yo boye, oyebisi nga, toyoki. Ntango nakomi na posa nasola na Marquis, c'était avant et avant yo. D'ailleurs osali tremplin, osoka badémarche, osali même tremplin, olobi Marcus sola na vie na so na raté Marquis, nazongi epa na ye. Ye ayebi mpe ke nasolaki na bango déjà un samedi na pokwa. Marquis ayambi nga, le prophète, tosololi. Ekomi na troisième démarche oyo ozoloba awa, yaya, na signale ke nazoya, mais kosignale na signale nazoya non te, osala azoka bien te, azobela abi ah, bon, akende na nga. J'ai déjà dit ça, ça ne sert à rien. Nabengi petit frère, tosololi, landa bapropos wana, nazokoyebisa ye biloko bozosala ekofinir par komemela bino plainte. Ah, je rappelle l'affaire de Paul Adams, parce que tuni yango te. Parce que nalobeli kama Paul Adams na kati ah, mais Paul Adams akenda wapi? Alimwe. Alimwe po nini? Atiki musalo po nini? Parce que c'est mon enfant. Il est là. Attends, naloba Paul Adams azokanga. Nayebisaka ye. Il faut être mûr dans la parole de Dieu pour que tu ne tombes pas dans des dénonciations subjectives. Oloba mamba komba bato. C'est pas bon. C'est pas ça la dénonciation. Yeba Bible, hein. Zwa ba fait loba. Je crois qu'à un moment donné, ndako yokanga na biso tika nanu TV. C'est dans ce cadre là que nalobaki. Mais tala makambo nalobaki, sera transformé. Donc, pour l'instant, l'unique démarche, pendant que navandi na bino, ba, moto moko abengi ngai, je crois, akolanda biso, Moïse, hein? Alobi na nga, ah papa, mwana aza mwana na yo, biloko azosala biso mpe tokosepela te. Mais est-ce que moi eza te pena namona ata yo tosolola comme ça topesa mwana conseil ya présenter baexcuse. Oyebi réflexe na nga liboso naboyi koloba parce que ekomi kaka soki olobi toza na baaudio ozomona soki obeki koloba toenregistraki yo. Sikoyo moto ami te na condition ke aza koenregistre bato nyonso, ata bani baede bavanda nde basolola nde bato bazosenga bosola nde ndenge nini ye aza koenregistre kaka. Tout ça, ça veut dire que je n'ai aucune démarche à faire, mais natindi bato moko, nasengi bango, papa Pieme na mama Mariam. Mama Mariam eza moto asaka na Tiffany émission. Babenga ye, bayebisa ye papa Roger alobi ayebisaki bino kazoya koluka yo, ayaka wana mpe, mais eza erreur, eza consommé déjà, ofilmaki ye, opublie makambo ya mabe, il pardonne. Mais soki ofanda nie te, bapesa conseil, nzela ozokende eza mabe. Lobi ezalaki na basali na Nzambe mosusu bakwea na nsima na yo, batelemi parce que ils avaient des appuis. Mais yo moko talaka, depuis tokoti régime oyo, so bakangi yo na makambo ya association de malfaiteurs, quelles que soient les relations que tu as, eleka na TV. Évangéliste, je vous prends encore. Et na kati ya ba ya vidéo wana toti koyoka, on nous parle de l'ANR. Exactement. On nous parle au fait, il y a exposition, c'est-à-dire vous avez le temps, il y a quoi exposer ka batu na ANR, soki baye awa, bato badia bandeko ya diaspora, ntango baye awa, eza na baliste moko oyo otikaka mpona ntina kofaire chier bandeko. Première question, êtes-vous un agent de l'ANR? Deuxième question, on alingi na, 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 na kola yango tout autour na kati ya makambo wana. Balobaki non, il y a pas de fumée sans feu. Papa Roger Baka, pourquoi est-ce que on vous cite na kati ya eloko moko boye mpona ntina kodéstabiliser bandeko misusu? Merci. Et la sœur aussi ayebi yo très bien, yo moko toloba bien, bovandi na temps ebele. C'est très bien. Voilà. D'abord, napesi yo merci. Nakanisi likambo ya kosala bakomba politike wana eleki. Ah, esalamaki période ya baélection awa, soki bali balati soka ber bambeli yo kaka ANR, ou bien so moto alingi alukela kaka problème, alobi oza moto ya PPRD, akanga PPRD na biso bato. Vous savez climat nini tokomaki nango awa. Bon, il est aussi vrai que mention ya mot ANR, en fait, je profite de l'occasion pour ngai nalingaka bambwa babi tosala bamboka mikolo. ANR elakisi Agence nationale de renseignement. De renseignement. Sikoyo ekenda na signification moko ya mabe. Donc mutu nyonso na mutu na ye, mo ANR elakisi bakangi mutu, batie na cachot ya molili. ANR elakisi bakangai mutu, babomi ye. ANR elakisi mutu autaki Poto, akiti na Kinshasa, balongoli ye mbala mona aéroport, bakotisi ye na cachot. Alors na minute oyo Tifani azolukela onya okanga po convaincre bato ke moto boninga boyebela ngai naza mabe, boyoka te. Na démontrer premier mensonge ke nakendaki nga moko, bapeti bazalaki wana bamoni. Deuxième mensonge, likambo ya ANR. Eloko oyoki voice atie wana eza masolo tosolola na bureau na ye na 2017. D'ailleurs, mpona kolakisa ke tokende kaka eloko, c'est triste, hein, que à un moment donné ser so omoni bato bakomoyeba ke ozokosa kata, puisque nga mosala na ngai nabi lelo ya suka na korépondre bino nyonso lelo. Na 2017 nakoti na bureau, sœur Tifani atuni nga: "Oh, mais frère, yo biso mpe tocomprendre te, vous connaissez à l'époque dénoncer le pasteur." Bon, ba relation bazalaki na yango na C'est régime. vrai que c'était difficile. Ah, donc si tu parles le matin, on t'arrête le soir. Na bakonzi bakoyeba te, il y avait des pasteurs qui faisaient des trafics d'influence na mboka. Donc so omoni omoni kaka moto abandi kalalaka na président. Yo obanda koloba makambo nini ndenge. Moto azoyebi soki non, azosola na cousin na bango na Mbanza Ngungu. Mais azoyebi soki non, je parle avec le PGR. Mais yaya, odelo, ndolo okodenonse ndenge nini? Moto azosolola bazo so je parle avec le commandant suprême de l'armée aérienne et terrestre de Kinshasa. Yo moko otali kaka likambo lobi ah nga nakoti boloko. Tika tosolola likambo oyo. Alobi na ngai yo mpe balinga bakanga yo bakoka te. Bato balobi yo oza moto ya ner. Omoni place esolo ebetamaka. Oza moto ya ner, oza na bakonzi mo baprotegeaka yo, tout ça tout ça. Nga nabi ah c'est très bien. Soki yango nde kotinda bango babanga koya pembeni na nga, tika yango ezala ndenge wana. Masolo esili Ne wana. connaissant pas qu'elles sont enregistrées. Or ye Tiffany nasa bino makambo oyo yaya. Ata yo mpe so ozwi telefone na allo. Na muta liboso te. Voisin na oyo ya gauche wana. Oyo alati polo ya pembe na pantalon ya, ya, ya rouge. Ebandaka wapi? Oyo naza na ba audio ya bodio na ye mais ngai nakasi azalaka na bodio ya alvin te naza mpe na bodio ya Vincent ate te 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 naza mpe na bodio ya vous êtes journaliste botala mais je réponds publiquement parce que bato bayebeli ngai na baréponse publique 2 Rois chapitre 4 le verset 12 au verset 15. 2 Rois, chapitre 4, le verset 12 à 15. Il dit à Géasi, son serviteur, appelle-moi cette Sunamite. Géasi l'appela. Elle se présenta devant lui et Élisée dit à la femme, voici, tu nous as montré tout cet empressement. Que peut-on faire pour toi? Faut-il parler de toi au roi ou au chef de l'armée? Elle répondit, j'habite au milieu de mon peuple. Pourquoi on appelle cette illustration? Car l'Ancien Testament prêche l'ombre des choses à venir, mais cela nous sert d'exemple pour nous qui sommes arrivés à la fin de ce siècle. Contexte historique. Même situation d'accusation, Zalelo. Je répète. Mwana mwasi anasungi tellement prophète mingi Élisée na Géasi. Et comme il a pas moko Élisée akoki te, abi eh, tuna ye nano hein. Mwana mwasi asungi biso mingi, tosalela ye ni nini? Sikoyo eloko ezokamwisa nga, réponse Élisée azopesa. Aloba ni mwana mwasi, olingi naloba likambo oyo ezotungisa yo epai ya roi ou bien nabeta yango na, na commandant ya armée? Alingi aloba ne boye en d'autres termes. Mosala ya Nzambe prophétique oyo nga Eli nazosala na sérieux. Esali que même roi asepela na nga. Abengaka nga de temps en temps tosolola. Mosala oyo nga nasaleli Nkolo. Commandant asepeli ya armée de temps en temps abengaka nga tosolola. En sorte que soki motu moko azotungisa yo na kati ya mboka oyo, yebisa nga, nakoyebisa makambo ebandi kala. Sikoyo ndenge nafandi awa, vous êtes des témoins oculaires ya baappel téléphonique. Na na bato na poto badefanda nga na likambo ya gege ti na justice, nafuta bango mbongo te. Bato wana mpe ba bato ane ti lelo eya na bato bazwaka mbongo bazotinda mpo ngai nazala na baproblème te. Bato wana baza bato ane. Je vais dire quelque chose qui va choquer, mais je vais quand même le dire. J'entretiens de bonnes relations avec l'opposition et la majorité. Pour preuve, je parle très bien avec toute la famille. Il y a bateau supposé baza élevé en dignité lelo. Je parle très bien et les gens respectent mon ministère. Avec toute la famille de ceux que vous croyez opposants dans ces pays. Très bien. Ngai ozomona na bondela pona ba mama ya ba colonel. Bana ya ba généraux. Qui vous avait dit qu'il n'y a pas de généraux qui prient? Qui vous dit qu'il n'y a pas de colonel babangaka mpe Nzambe baosepela te na makambo oyo ezoleka na TV eke basepelaka na makambo nalobaka? Qui vous dit que tous les majors sont mauvais, les capitaines sont mauvais? Pourquoi vouloir donner cette mauvaise connotation? Qui vous dit que tous les gens qui sont à l'ANR sont mauvais? Pourquoi insulter ainsi l'ANR? Or oyebi ke na libanda mboka bazofinga biso déjà awa na makambo ebele tozalaka nango. Voilà ke oleki so na TV mpo na koappuyer o alimenter bato libanda. Mais alors l'ANR oyo président a réformé, donc yango mpe ezaka na makambo mabe. Soki ya kala ezalaki mabe, c'est très mauvais, j'interdis. Moi, je vous dis la vérité sincèrement, il faut faire attention quand tu parles devant les micros. Soki kaka na bajournaliste, bino boyebi, so badétecte koza moto ya barenseignement, bosala nini? Bokimaka te? Faut éviter. Ah, bino bokimaka nga, yebi place nafandaka, otambolaka na nga. Kutu nazo informe yo, je donne l'information mpe na ndeko na nga. Période oyo mama na biso akufi, mon cher, naza sous mandat, baluka nga, bakanga nga pa ya musicien moko, ndeko na ye asalaka na parquet général. Babimiselaki ngai faux mandat, ezalaki non avisé. Après bamoni ke likambo nini ngai yebana, bachange, ekomi avis de recherche. Donc c'est à dire que bakozwa nde tovandi kaka boye, baenleve yo. L'objectif, c'est quoi? Se bakangi yo, baridiculise yo, ntango mosusu balongoli yo pantalon, ntango mosusu balongoli yo elamba, otela nde bolumbu, bafilme yango, balekisi na TV, botala baka moyibi, balongoli yo bilamba. Bato bazalaka facile ya kondima makambo, bakondima. Ah, omoni mutu na bino, tala mutu na bino bolaka na biso. Nzambe abikisanga na likambo wana. Malgré na enterré mama, bazokontinue kolandanga tuna baotravaille na banani, bacousine, bacousin oyo ya ngai, baka oyo tobokola na ndako ya papa na nga na mama na nga. Ezalaki likambo lopango te. Parmi les tant d'autres, lobi lisolo wana, sere na biso moko bakendaki koexploite. Lelo tozonga bien, tosola na cousine. Cousine abima makambo wana, abi avie tika biloko wana. Me ngai na kende otuna ye, akoyebisa yo ke nazwa mikanda. Vraiment, ozo imagine, nazwi mikanda lopango ya papa na biso moko, nakebwaka ngo. Ozo imagine likambo? Nazo se souvenir encore na kombo Sidonie Ngalula. C'est ma fille. Elle s'appelle comme ça. Mama, napesi yo mbote. Abima na makambo wana, kutu protéger ye mpo akosepela kutu pe te, po akomi lelo marié na bana na ye, akolinga te. Mes condoléances, ma cousine. Voilà. Elle avait perdu son quelqu'un de sa famille. Mes condoléances. Ah, sœur abima likambo wana, baka ayibi ndako, esuka wapi? Oyoka yango lisusu. C'est-à-dire que lelo, il y a des gens qui ont de l'argent, qui sont prêts à mettre leur argent en jeu. Mais pourquoi seulement évangéliste Roger Baka? Oh, mais... Dossier, il y a prophète Placide, Roger Baka, lisusu kaka, et tout consort. En fait, par rapport au C'est-à-dire Placide, insister, tout ça. Parce que, oui. Non, il faut, Alain Ndele, avant de mm. dossier à Placide, il faut prophète l'évangile à répondre. Non. Ouais. Côté question trop posé likambo ya ANR. Mais évangéliste Roger Baka, quand même ozo reconnaître que c'est vraiment comment kotambola na militaire moko ya FARDC. Eh mais kasi yango na loba na yo awa ke ntango bakundi mama, bachange, ekomi sikoyo na police oyo ya IEC. Naye kopesa plainte abi, mais bazoluka ngai, bakanga likambo na ye sikoyo. Yoka procédure na ipekini bake, parce que so batindi mandat, ezalaka avisé na registre. J'espère que boyi procédure wana. Donc so bani baretrace mandat na yo na numéro bani bakangela yo, bakokende na registre. Mais batali na registre, nkombo ya mandat oyo bani bakangela baka eza te. Yo kasi restructuration baosala na armée, bani basala na parquet, basango mpona nini? C'est parce que bato mosusu bakotaka na armée na parquet, c'est-à-dire ye coopérant, cop kaka betisa ye cop eleki. Siko to bamoni babi, bon, en attendant, hein, oza moto okenda koteya, osalaka makambo ebele. Bon, nous allons créer une dissuasion. Papa, je vis parmi mon peuple. Olingi natanga kombo ya papa au mwasi ne tosambelaka ne, alobi: je vais détacher un policier pour toi pendant un temps. Totala bato wana, so bamoni soda pembeni na yo, bakoya te. Tovandi un mois, bazoya te. Maintenant, qu'est-ce qui se passe? Il se passe que kaka na bato oyo babi ke: veux-tu que je parle de toi au roi? Tala, bato bayokelanga mawa ebele na makambo bango miso ya koloba te. Mama moko aye kobenga nga, alobeli lisolo na nga pa mobali na ye. Je salue tout le monde, je vous dis merci. Cette famille qui me suit, vous m'avez aidé dans cette situation. Mobali na mokonzi. Point n'est besoin de citer son nom. C'est d'ailleurs les raisons pour laquelle zo bazo ba mamu baloba. Mais na kosilisa te. Pona la que biloko baloba na nga, bino pe ko bénéficier na yango d'une manière ou d'une autre. C'est-à-dire que bazwi sikoyo balusali recherche badekode kombo ya mutu parce que na magistrature na baparquet bato bayi bango wana moto batiaka kombo na bango te akoti ata mosusu ou bien opk yo oyeba te eza kombo ya mutu bakode alors seul bato baa na kati nde bacapable ya kodekode yango alors ntango badekode kombo ya motu wana baluki ye je te confirme ke baconvoka biso 23 heures na Gombe non loin ya parquet nakende okutana na bato oyo baza na mandat bayebisi nga tongi toyebisa yo banani baosala makambo oyo nabengi motu tozalaki nde nayebisi ah tokende nabengi moto atinda nga bi non on va pas t'arrêter j'ai déjà parlé avec eux va écouter makambo baninga na bino bapasteur baosala na mboka na bino ce que toi tu appelles tes collègues pasteurs na ye tovandi awa nde yebisa nga abi ndenge tovandi awa est oza na problème na musicien te na bino kombo na nani eh, wana nde bapolémique oza na problème eh. bon nakoyebisa ngo na nsima libanda eh, bongo pasteur oyo kombo tel wana problème na bino non naza na problème te ntango batangi troisième abisengo omoni bato bapesi mbongo batrake yo bakanga yo oyebi ke kodeplace équipe mobimba ya enquête ça coûte pas moins de 100 dollars hein? nde atuni nga yo oza siri mpenza bato wana baa na mbongo ya kopesa biso bato ozomona baoloba wana eza bango te tala bato bafundi yo bango oyo parce que olobaki boye na tv olobaki boye olobaki boye basepeli te l'évangéliste aide nga na version yo s'il vous plaît demain toke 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 ah, alvin alvin okomi pasteur toke alvin toke l'homme de Dieu bible ezoloba na Marc 4 22 car yo moko otanga to natangelo te ata otangi alvin na minute oyo ntango osi olobi mpe loba amen marc combien Marc 4, 22. Ok, ok. Car il n'est rien de caché qui ne doive être découvert, rien de secret qui ne doive être mis au jour. Frère Roger Baka. Merci beaucoup. sikoyo na version wana otangi olinga kosala yango lokola prétexte mpo tuna question nini toke l'homme de dieu olobi ke okendaki koluka ndeko na yo tifani ye azokontinue kaka na kobimisa ba audio ozomona te ke quelque part ondire ke nzambe azofrappe yo azobimisa peut-être makambo oyo obanda kosala na nkuku ebima polele ndenge bible ezobakisa lisusu le péché ne restera jamais impuni mm. nzambe abimisa yo na polele na mabe osalaka na se en plus na ebandeli ya émission obeti lisolo ya roi saoul oyo david apekisaki ke babimisaki ye babomaki ye pendant guerre na bataille l'homme de dieu bandeko mosusu balobi ke non bilembo ezolakisa ezolakisa deja basigne ke roger baka nzambe azobimisa ye na polele nzambe atiki ye misala ya mabe na ye ebimi na mpwasa oyo se tifani abimisi na bamafia mpe obandaki kosala ya kolia ba pasteur ba mbongo entre autres ba pasteur walesa mais wana okobetela biso lisolo yango ya kipilite oyo oza nango parmi biloko eza malamu na vie na profession ya monde ya journaliste mm. c'est aussi la capacité d'avoir des gens mm -hmm. ndeti alain ndela atuni motuna mm -hmm. osentir ke asali fanatisme hein? te mhm. c'est une qualité bon nga nasala fanatisme te kasi nayeba na mpona kumisa mpe yo te ta omoni kasi otuni wana hmm. luka bapaster na biso kinshasa meko otuna bango obi obeloni osala akokanga kamera asotele kamera oyo ekoleka te oyo ekoleka te efase image wana soki efase image wana tekala tokoleka te ngai naloko babomba te version otangi wana biso alobaka bible c'est un tout cohérent kozwaka yango te lokola texte sorti du contexte obimisa lokola prétexte mhm. en fait pratique osali yango wana mais la question elle n'a pas de fanatisme question eza réelle zonga na verse opesi poso yo opesi verse ngai nazongi na verse kaka na marke 4 le verset 17 yoka nde balobi mais ils n'ont pas parce que bakobeta lisolo ya nini ya bato bayambaka liloba na nzambe na version oyo opesi wana yo yo ozwango nde na se. Nga nazala na posa nde ya réponse. Okoki kozwa okoki kozwa okoki kozwa Bible na posa na yo te. Kasi yango te, bakotumba mbisi na mafuta na ye. Eh, mbisi bakalingaka ye na mafuta na ye. Lokola apôtre eh, Alvin apesi biso verset, toadetandi, toadetandi. Sikoyo lisolo ozobeta eza parabole ya semeur et la semence. Sikoyo yoka na verset 16 pour comprendre mambo alobi na se. Balobi: les autres pareillement reçoivent la semence dans les endroits pierreux. Quand ils entendent la parole et la reçoivent d'abord avec joie, mais ils n'ont pas de racines en eux-mêmes, ils manquent de persistance. Et dès que survient l'humiliation ou la tribulation ou une persécution à cause de la parole qu'ils ont prêchée, ils trouvent une occasion de chute. On comprend le contexte. Donc balobi na bato batiaka koloba na Nzambe, na introduction nalobaki, il y a trois types de souffrance. Ya liboso tolobi, souffrance liée à l'appel. Ya mibale, souffrance liée à la désobéissance. Ya misato, souffrance liée à l'ignorance. Moto akozala solution eza awa, mais lokola aza na connaissance te, aosouffrir. Mosusu, Bible ekomi kokɔta na likambo te, kosala boye te, kosala boye te, mais yo okoti, souffrance ekolanda yo. Mosusu ezali catégorie ya ba 12. Bible lobi: à cause de moi, vous serez persécutés. Siko verset opesi: car il n'y a rien de caché qui ne sera mis à nu. Elingi oloba, baoyo badénonçaki Gege lobi, baoyo badénonçaki Muselekete lobi, baoyo badénonçaki magie parmi les hommes de Dieu lobi, soki persécution ezwi forme ya mpiaka, kowanga na Nzambe te. Soki makambo olobaki ezwi forme ya baproblème, kowanga na Nzambe te. Mais soki okanisi ndeti okoki en même temps olie na gauche, olie na droite, parce que bino ee makambo Nzambe oyebi, bajournaliste koma bakotikisi na Kongo mpiaka e mosusu, bato azomituna ntango mosusu ye mpe Alvin yango motuka nazokumba yango wana, ye ndele wana, ndele motuka akumba yango nde version opesi awa. Au fait, oappuyer ngai, c'est-à-dire olobi na ngai, d'autres termes, soki eza parole moto ezonyokola yo, kotika te, mpo eza na eloko moko te ebombama ebimi te. Soki natiki parole, vous le verrez dans la suite des temps. Bato ebele basi bacomprendre Alvin mambo ezosama na Kinshasa. Ebele bacomprendre ke Roger komo souffrir sikoyo mpo na makambo alobaki. Na répételo que Tiffany était parmi les nôtres. Soki lelo eza na mutu moko Tiffany azalaki oyo tokritikaki ne ensemble, eke nde naloba boye, asentir ke mutu wana aza pembeni na ye, mama bendana baoboma yo, bato wana balimbisaka te. Siko lisolo mafia ya Walesa yo na Oye, deuxième, siko continue deuxième. Bon, alors mpo na verset Non, avant akota wana, na ngai mpe natuna une question par rapport ya sœur Tiffany. Napesi bango ebele na mosali na Nzambe Isaac Kisama, azotala biso, aza na Kinshasa, mwana Londres ya solo. Et évangéliste, question na ngai eza boye: souci majeur ya évangéliste ezalaki nini kokoma pa sœur Tiffany? Nga kosona sœur Que Dieu te bénisse. Pourquoi pas ko poursuivre? En fait, napesi yo merci. Ok, napesi yo merci, napesi merci na Alvin, napesi merci na Ndele, parce que nayambi, nazwi bino misato yaya na nga. Devant des situations pareilles, nga natuni yo, je pose la question: quel est le musicien chrétien oyo bino boyoka barumeur na ye esiliki na mboka to babimisi baimage na ye, abengisa bino misato, afandi, alobi: posez moi des questions, je vais vous répondre? Esalama? Pasteur nini boyebi bamisa makambo nini na TV, tobeta masolo ya bango nyonso, abengisi bajournaliste libre libre, eza te basimbi papier moko kuna, baolakisa ye: loba boye, loba boye. Nde tovandi awa, baquestion botuninga, toprépare. Est ce que nayebisa bino botuna motuna boye to botuna te? Bozotuna en direct. Alors nde toleka boye, toloba en direct. Je suis en train de te rappeler, je prends les gens à témoin. Naninga osalika monga moko te, parce que nayebi ke monde na ocircule ezalaka problématique. Est ce que bino bokorépondre na mituna te? Alvin, ndeko na ngai, tosolaki na yo te ke nakoluka namona Marcus le prophète. ntango nasisi na ye, toyokanaki teke tokutana biso mibale tosolola. J'avais même proposé une émission, nalobi tozala ngai, yo na Marcus Ndele, nasignalaki yango te. Bien sûr. Bon, mais tomoni ke ah te, procédure oyo eza malamu te, toluka moyen, hein? Tovanda tosolola. C'est comme ça que Alvin a facilité nga contact na Marcus. Est ce que na tour na yo mpe bandeko basalaka ndenge wana? Ntango yo denosaka bato, est ce que bandeko mpe basalaka bongo, bayaka vers yo mpona koluka bobongisa? Or mbala liboso baya koyede nga mpo tosolola, bayaki nde mpo bakanga ngai. Donc première fois, et puis je répète, bandeko na bino, koza na TV, bobi TV ndenge fonctionnaka te. TV fonctionnaka boye, c'est à dire que digital Perrault, mon frère que je salue, amoni que problème moko ebimi, mais c'est un dossier qui touche à la sensibilité ecclésiastique. Télévision ekoluka moto aza spécialisé na domaine wana, oyo bamona ke sérieux, nde baobengisa. Omoni nalata mokumba keke te na cadre wana. Ntango abengi nga, bomonaki be rédaction na bango bazali kosala bankete, baba te, oh, te, toyoki boye, toyoki boye. Alors avant ya kobenga motu na podium, procédure mpona koéviter diffamation na TV, babengi ye toza na mposo oya parce que exposition moko ezali awa, likambo no ndeko arépondre bango, alobi basaleli lettre. Deuxième notion, babengi lisusu oyo te, bakoma na WhatsApp, bango babi te, biso émission elingi eleka lokola boyi biso toyambaka bato nde nalekaka période bani balobela polygamie, babenga pasteur kasi bato bakasa neti ngai mutu nayaki kovanda na mpo toswana na pasteur kasi ngai ya bato te. Ngai na bato nazalaka kola, nalalaka lokola David. Oyende David aza kolala, baye koyebisa David kuna Goliath atelemi, nalamuki lisusu amo bakatanga pongi na butu baka eindi yaka. Ah, na osala nini? Mosala Nzambe apesa nga yango. Wana bakolabo na Ah, soki bongo, soki okomi kolabo, évite po yo mpo obengaka ngai. Sikoyo dernièrement awa bolandi prophète moko ama auta ya Côte d'Ivoire, aya alobi na Kinshasa motei aza te, pasteur aza te à part Kaku Philippe. Nga naza na Lubumbashi, bandeko na nga, eza malamu te. Mutu nini yango akondima vi na ye alekaka na TV, asalaka badébat au risque et péril bafinga ye? Mais eza appel Nzambe apesi mpo to défendre Dieu sur le média, parce que naboya. Et puis je t'informe, lelo bino misato bondima charge ke natiki kodénonce ba antivaleur, bomona so baofinganga lisusu. Mais en fait, si, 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 Zela, nalobi, hein, nalobi boye. Ozobanga ba audio, vidéo. Tifani alobi ke eza mosusu akobimisa soki ocontinue. Nga na boyi te. Zela, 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 toke malembe, toke malembe. Tifani alobi kaka bapreuve mosusu, ocontinue akobimisa. Okotuna question na bie, bayoka bien. Alobi aza na baaudio mosusu na bavideo, soki kaka okobi akobimisa, ebangisi yo. Sikoyo nasengi, nasengi bino officiellement, et je regarde mama Tifani. Mama, nakoma mosali na Nzambe te mpo na na réputation ya bien. Matthieu 4 19, suivez-moi et je ferai de vous pêcheurs d'hommes. Nga nakoma pêcheur d'homme te mpo na réputation ya bien, mpo soso eza mpo na réputation, mbele po apôtre Paul mbele ateya biso évangile te. Bokoma otanga komoni pampamba Paul, Paul. Oyebi Paul aboma Etienne, parce que video wana so baye nango wana, ondima asepela na Paul. Toke malembe. Siko deuxième question na natuna yo, ndenge olobi nanga na répondre na question. Alvin, baaudio nyonso sœur Tifani apublia mpo na yo eza ya solo? Bavideo nyonso Tifani apublia mpo na yo eza ya solo? Parce que ya une période avant nga naza na baaudio ya Alvin, après yo, je crois avant yo lisusu naza na baaudio ya pasteur Vincent. Mathieu. Après non, naza na bakombo nyonso, papa. Kaka sere après yo, naza na baaudio ya Mathieu, Mathieu Bajoko que je salue. Esili te, oza na oso omona esika basere aswanaka na, bon, baswanaka te, mais base comprenaka te na Kandolo, musicien oyo pa Mike. John Kandolo. Bafing makambo elobama grave. Je ne dis pas Kandolo afingaki, je dis pas sere afingaki, mais baaudio na bino ozala. Évangéliste, est-ce que je peux compter? Non, non, répondons d'abord aux audios. Oui. Ça veut dire tout simplement ceci. Bato ba réfléchir nini tokosala mpo tostope baka ya bato nyonso eza ya yo eza yanga eza. Je suis sûr ya ya Yves mpe eza mpo baportable na bino lelo ekoma osoi na mutu recorde, donc mutu nyonso ayebaka ke so asolaki na sœur Tiffany, donc ba audio eza. Mais l'homme de Dieu, ozali versé dans les écritures, papa. Eloko moko outi koloba, obeti lisolo ya Paul ke abomaki Etienne. Paul abomi Etienne pendant ke ntango azalaki païen, mais ntango akomaki chrétien, atikali kosala mabe te ke aboma. Parce que opesi exemple ya Paul abomaki Etienne, parce que bavideo na baaudio ozoloba eza ntango ozalaki païen to ntango obandaki déjà koteya biso, kodénonce, oza évangéliste, ozosala mabe moko na sese ndenge Jésus azoloba mpona bapharisien na Peut-être, bascribe: ils m'honorent Et en de fait- leur bouche, mais leur cœur sont loin de moi, papa. Amen, mon apôtre Alvin. Komikolo olingi Bible trop, Alvin. Te peut-être bandela makambo ya bon. Ngai na permetala bandeko, bomoni bino moko te. Boloba oyo Roger Baka akimaka bato, nga akimaka na nga te. Nga so nayebi ke naza likambo ya motu te na oya koyamba. Bon, eloko Alvin alobi eza nini? Na baaudio bapublie lobi, soki lelo, hein? Moko ezoloba ke Roger Baka basalaki cope Na Placide. Na Placide. Bosala Walesa basala mabe. Pasteur Walesa mabe. Or nga na orévéler ce au grand public, bino nde bolobaka na nga kaka mpo na nini yo osungaka mpe bato te, tofanda ndenge ya kimia. Moto epelaka awa bolandaka, avec tout le respect, nalingi te totangaka bakombo ya bato susu, hein? Oyo totangi ekoki. Na réveil, centre de réveil spirituel, nazoi problème nasi boyokaki yango, Placide na pasteur Walesa. Placide, ngai Baka, d'ailleurs je vous ai dit que naotozala Placide awa te. Vous avez les images, to tosolola. Alors, comment ça évolue chez vous? Ok, merci. Mon cher, j'ai la moi, Yo babandaki kofunda, obankolobaki. Nyonso bosala moto oloba, bato bazali kofinga na te, baza kofinga nga na TV. Il faut faire la différence. Oyo ya Tifani eza susu te ke bazopoursuivre, basala mabe. Ye azotanga na nkombo ya moto azoloba. Omo makambo oyo prophète Placide alingani akende basolone. Mais aréclame ka eloko moko, abi asepeli te, akoleka ye moko na émission, ayebisa bino ke makambo Tifani alobi na TV, asepeli nango te. Wana eza bavideo ya 2017. Bon, apiégeaki ye, enregistre ye. Ngai nayebisi ye, ngai na koloba na place na yo te, zala libanda makambo wana yo moko. Lokola kozalaka kosolola bamakambo alobi wana, yo moko ozalaki. Soki mpe alobi ke yo ngai nabetaka cope, bosolaka bino mibale, ngai azalaki te. Mais ngai nangi na retrace kaka le fait qui n'est pas contradictoire avec témoin. Ngai nabisaka mensonge moko moko. Mais en tout cas, je vous promets, bobenga ngai susu te, tovanda wa mpona koloba bamakambo oyo. Lelo ezalaka même ya suka. Sikoyo moto epeli, nabengi pasteur Walesa, ayembi ngai na telefone. Mais respect, pasteur, que Dieu vous bénisse. Sikoyo moto ezopela kote kuna, ngai nabi te, pasteur, bozalaka na Placide. Moi je pense olebanda olobaloba makambo oloba wana ka nde nasali na Markis naa na bahabitude ebele ya koconcilie bato e na kotanga deux ya minene na mboko nasala. Pasteur ayebisi ngai: je suis papa wana, mwana mwana nyonso asalaka berere ndenge nga mpe Tifani azosala berere, mwana na ngai. Mais soki bosalaka différence entre amitié na mosala Nzambe. Na nzembo Tiffany ayembi, namoni ba pyramide, namoni ba colonne, wana na critiquer. Donc je n'ai rien à voir avec Tiffany, comme je le fais avec tout le monde. Ça je le fais. Wana musala na biso totika camaraderie. Ata ninga tuna mutuna boso moninga na mabe faloba. Likambo oyo bozoloba oyo ya, ya, ya Placide, naluki Placide, nabengi Placide, nasoni na Placide, eleka na TV te, nayebisa motu te, nazwi Placide inde inde tipa ya papa Walesa, témoin mania. Na asala makambo na Kinshasa. Ekomi lelo ke Roger azwaka mbongo basala lokola boyebi ke pasteur euh, peut-être eh, mpo bayebi ke pasteur eh, eh, akabaka bambongo yango babino seke ndenge bakendaki wana bakatelaki bango quelque chose ya ke placide qui viendra dire navandisi placide papa avandi wana manya tobondeli nasali makambo na mboko na bomwana nango ozomona oyo na bujeunesse na nga kaka oyo nasali makambo na concilie papa na mwana abondeli esili esili okoloba lisusu te papa mpe koatake te bon esili tobimi tokei lelo nga azalaki te na masuba aza kosolola ser abimisi ke nasalaki kopo ya mibale mpe à leur âme moye batémoigne baza te epeli na mboka awa ngai ozomona moto ya mokie oyo ça fait 4 ans ou 5 ans 3 ans ou 4 ans 5 ans je ne me rappelle pas nabima makolo na ngai inde inde ntina ke koluka mpe à leur âme papa na mamolangi nalunguli makolo na nga inde inde nake kosola na mama micheline chabani nalongoli makolo na nga inde inde oyi pourquoi parce que mutu moko mbongo nde euti obunga alors bakomi kolata yango bato nga na bisi bango attention likambo oyo soki éclaté en public nous allons perdre des âmes que nous gagnons. Mais ça là déjà séparation. Tout là c'est séparation à l'amiable. Et ça là ndenge nini à l'amiable wana. Nga nalala bapongi te plus de 10 jours 15 jours nakenda koto na sololi nazo koto na sololi dossier ekomaki moto moto fo bakanga fo basala si vous avez le temps et le courage allez chercher maman micheline nabenga papa ah, nakeluka napesi ye mbote ebele nakeluka papa wana oyo abungisaki mbongo naluki ye namoni mpe mama tosololi likambo wana esila te oka bakanga moto évangéliste sikoyo na bando oyaka na tv awa s'il vous plaît permettez moi mhm. avec tout le respect toza nango envers bato bakufa to continue biloko wana te est ce na bando oya na tv wana ndobisaka bato ke tala nasala boye tala nasala boye tala nasala boye est ce qu'on peut avancer to avancer et, mais pour la frère répondre te hein? frère ouais. frère euh, oyo euh, lobaki euh, frère Babi voilà ok on vient de découvrir hein mm. amonaki yo ozobima na loge ok boza na illustration nango te hein? photo moko balakisi alati feste noire nayeba na loge boyebi loge yango eza sikoyo nazo informe bino na informe bino hmm. naobima na cameraman moko awa nakokende olakisa bino esika nakangai bafoto wana botala baimage ya nsima foto wana bien eza meme lingi Oui, ndenge asi. Ya parking. Je te dis, même ligne par côté à parking. Et la parking, oui. Je Yango. Ntabi pe même ligne bien. Oui. Papa, yo pokotaka. Hmm, te nabi ayebi mwa bien biso na mwa idée eza te nga nazoyebisa yo bopesa nga kamera moko loge oyo baloba nakotaki wana kamera kashe lokuta ya monene na ndenge wana eza na meme ligne nakoti na parquet voiture mon petit christian abife ave ah, lelo olati bien fena atala tomba bafoto ya statut akangi bafoto tosepeli na bafoto bato batalaka statut na nga bakoremarke ke eza bafoto ezalaki publie periode moko na statut na nga sikoyo nsima ya memilingi oyo ndela ayebi ekomi lisusu loge Mais, euh, non, attends, tout ça pour justifier quoi Bon, nous avons tobi kama lokuta, tu découvrir que ça lokuta. Mm -hmm. Tu tu découvrir que il y a Placide Bote pembeni ye moko akoloba soki akoloba te lokuta. Likambo ya loge lokuta. Parce que nakozwa bino awa naotika image oyo kaka ya suka tokendela bino ti tokomi kuna na loge na memilini bokanga so bafoto lelo natelemi wana lisusu bocompare place na okanga foto na esika boye batiaki caméra caché mutu nini aza na nsima tiffany permettez moi de poser cette question mais mama lumumba, eh, nani lumumba atunaka président moko mboka oyo qui est derrière toi? Nga mpe nazotuna yo, mama Tifani, qui est derrière toi? Évangéliste. Évangéliste. C'est question mon article ndele et par rapport il y a une sœur, sœur na biso Jeannette, tout le monde bayebi comment maman a témoigné qui alobi ke mosali na Nzambe Roger Baka aza mandaté aussi, notre sœur Tiffany Mokwa baza mandaté par Dieu lui-même. Mais kokamwa, confusion kokotisi entre bino na bino, koswana, biloko ya boye na batélévision. Non, tu sais, ezozala nini oyo? Eza na eloko moko. Nzambe na kati ya confusion. Eza na eloko moko olobi bien te. Est ce que bomonaki nga na ye na TV na bando oswana na Tifani? Moi, je réponds, il faut bien Donc, dire par rapport ya baémission tosala. Non, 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 non. Tout ça. Il faut dire que le, Confusion. non, non, loba bien. Frère Roger azo répondre au deuxième fois, il peut le baiser ya sous. Alors, To répondre quand même. Sœur Jeannette, nalandaki témoignage. Ndeko nanga, so eza na bato, fo batindeli yo bodio ya bamessage oyo Nzambe alakisa bango ya mosala na osala na Congo, olemba. So eza na bato na mboka oyo na Poto, bayebisa o combien Dieu les a alobeli bango na bandoto. Nazozwa mpe audio moko sikoyo mpo na yo. Donc c'est à dire Totyango eza te. Ça sert à rien, c'est Dieu qui justifie. Soki naotambola na lokuta, na magie, na babuso, balobaloba wana, c'est Dieu qui élève et c'est Dieu qui couvre. Surtout na makambo oyo, danger ya monene eza ndeke bakoluka na liwa, bakozwa yo, batielanga poison te, nabika ndeni. Bon. Mark 16 17 esalami. Et pourtant soki batieli motu poison, fo akufa. Balukanga na justice, bakanganga, basalanga mabe na ndenge nyonso, nabima. Paul alobi: dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a sauvés. Donc na répondre yo boye ke biloko ozoka oyo eza ruse ya diable. Omoni ke bameka ye Markis, Markis abimi, a atala bino: oh, non, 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 ngai na mosala na Nzambe. Amutu nyonso aza na berere. Papa, yo ngolo bakenga nasala berere te na ministère, ou bien motu moko aya akosi likambo, olandi mpe mayere moko awa te, eloko na okende eza malamu te. Les erreurs nous permettent de planifier l'avenir et d'éviter ya kokota na busoba, parce que maturité ezoya. Donc on peut devenir intelligent par des erreurs en apprenant, mais on peut devenir intelligent en étant à côté des hommes intelligents. Ça dépend maintenant de qui veut choisir quelle est son école. Et on a répondre tout simplement: moi, j'ai pas le temps. Moi, je suis en train de poser la question: mutu nini aza kozala na nsima ya mama Tifani? Nga nayebi ye. Oyebi ye, eza nani? Napesa bino kombo ntango tokobima sikoyo. Papa Roger, nayebela boye te. Non, non, pourquoi? Parce que toute personne est présumée innocent jusqu'à ce que justice ekoprouve ke aza na association des malfaiteurs. Ah, yango wana. Évangéliste, je crois quand même, préoccupation dans la souka. Je crois que tu traverser terrain moko eza très glissant. Puisqu'il y a des milliers de personnes au na minute où C'est très bien. baza On à a eu l'est. des appels. Baza à l'est. Dis-moi quelle est la démarche, Alors, nasali en nali- coucou, ah. Nalingi sikoyo quand même to mais comme ça. C'est vrai, bah audio tozo vivre lelo 2 ans après. Je me pose la question, c'est quoi la motivation? Et pendant les 2 ans, une année, bazalaka pona kotia ba audio. Oyo ezalaki te. Alors, nalingi nazonga la boye. Papa Roger, de temps à autre, ozalaka toujours au four et au moulin pour dénoncer. S'il faut même citer les noms, autant à deux fois. Exactement, avec Alors, le fait. Alors, je me pose une question. Aujourd'hui, on cite les noms. Il y a Papa Roger Baka, c'est vrai, dans une affaire, oh, peut-être, bon, c'est vrai, et ça, n'a pas pena Bon, ça grave tient parce qu'il y a pas eu debout. des gens, il y a eu des ba émission ya ndenge na ndenge oyo esalama oyo otikala Ebele kutu, koréagir mon cher. te, otikala koréagir. Hein. Alors, je me pose une question: pourquoi est-ce que aussitôt posté l'émission, le jour suivant, Papa Roger s'est décidé de réagir le plus Très belle vite question. possible? Très belle question, je te remercie. Je remercie Alvin, je remercie aussi Yves. mon frère Yves. Omoni, kotuni motuna moko po toyeba déclenchement makambo euti wa wapi. Pourquoi aussitôt émission eleki 2 jours après? Je ne pense pas. Tala bien, comparer jour émission ezalaki publié. Eza le même jour, on dirait. Non. Apubliaki wana, on dirait na ba 4 A publié na 4 heures. Yo korépondre lobi nango. C'est pas le même jour. Le même jour, 4 heures, 4 heures du matin. 4 heures du matin. Nga lobi nango tokutana bino awa na ntongo. Maintenant, la question se pose: pourquoi partout badifamaka yo, bafingaka yo kutu? Ouais, ça va. Kutu na Facebook nabimaki, babisi nga naza motakala na mbeto na mwasi. J'espère que vous avez vu ça. Oui. Ça, c'est encore rien, mais ce qui a fait que naya koyebisa bino masolo na TV, pourquoi? Alvin aseki ya plutôt Alvin oseki. Balobi cette fois-ci on vous a eu. Ah, or tant bazoka on m'a eu. Nga namonaki non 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 non. Nakomotika danger ezopusana pembeni ya bana. Pourquoi je réagis? Premièrement, avant euh, Babi, je t'informe, Babi aza mwana ya pasteur Timothée. En fait, babengisi ye. Ngai te. Bino nde bokoloba bato boki nazobenga de toutes les façons, on a répondu à la question, babo na kimi yango. Je voudrais dire tout simplement ceci. Navandi na ndako na dénoncer pasteur moko Afrique du Sud. Oyo a Alpha. Alpha. Alpha Luka. Oyo asekwisaka mwana moko abimi na cercueil boye. Bino boy boy bino boy ba relation bato wana. Vous connaissez les relations de ces gens-là? Eh, mon cher. En fait, bino bozo sakana. Bozomona nga kaka pamba nzoto mike boye na oleka nzambe obatela nga bokosa. Boyebi relation Alpha. Eh, mais ce type traite avec des chefs des États. Ce type est suffisamment riche, il peut acheter la mort de quelqu'un. Oh. Eh, asombeli yo mpenza liwa. Yo osala bato ya mbongo eh? Azwi mbongo atie en jeu, nde batiaki kaka en jeu na likama moke. Baboma ye kosomba liwa ndenge. Basombeli yo liwa, basi basombela yo. Bakangisi yo ba mutu. Eh, donc bazwi na mbongo batie en jeu bakangi yo. Ah, okay. Eh, sikoyo ngai nakotaki deja na kati ya engrenage wana, basi bakotaki ngai na engrenage wana. Premier coup na dénoncer kaka likambo ya ndenge azwa ba miracle ba aventure wana etika na Afrique du Sud esika baliberaka yango. Biso awa toboyi. Mais mon cher, lobi na tongo nazwi appel à Bayer. Bayres. J'espère que j'ai dit ça. Si, si. Et d'ailleurs, soki eza na motu kutu fo aloba mpo na nini nakomi presse naloba ndenge wana parce que première cause babengani nga na ndako mon frère verbalement préavis banaka na 3 mois 3 mois après ekoma combien 3 semaines après 3 jours non 1 mois un mois après 3 semaines 3 semaines après 15 jours après mise en demeure 7 jours mais nga bayebisi nga batikeli yo temps mokie bato bato bamelanga biloko bazala sala tobima sikoyo soko oretrace likambo omona ke pasteur wana alpha mm. aza camarade ya moninga moko boye pasteur na, na, na matonge soki otali na baintervention na bango ya prédication bainvitaka moko mpe azalaka na bandale aza mpe moninga na ye e jour basali bamakambo wana na kati ya sale bazalaki sikoyo mama oyo ngai nazofutela mobola o Roger Baka nzambe akopesa ndako un jour kanga motema nde boloba amen kwa bolingi nakufa loka te papa Roger Baka zela na répondre a répondre likambo eza important or mama wana baires partenaire numéro 1 mbala moko na comprendre ke ah, bayebi place navandaka naboyi koresiste nayoki motu mabenga bi roger naloti yo na lopango ovandaka na etage ti okoma ata na ndako na yo ma, tomoni makila ezosopana makila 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 ti na salon na yo toyo kokuto makila ezobima na maboko totunu makambo okoloba tofandi kaka nye boye na mm, liwa ezoya piège esi aza conçu na profite na alerte oyo nzambe apesi ngai na bima ayoshi tosala combien de jours 5 jours naluka ndako yo oza témoin omoni nde nazwaki motuka nango mokotisa biloko mosusu nabombi koto oyo bopanzana nanu toluka mwa tokoretrouve famille tokozwaka esika naluki titititi nzambe asauve nga nabeti liso nango na tv te naye koyoka petit mwana quartier place tovandaka omoi ta tolekaka na venite place bavandaka mwa ndambo wana pa ya ser mm. o frère je tomoni motuka moko eyawa ezotuna roger baka avandaka wapi adresse ya roger baka totuni bango oh bino boluka kaka motu boye nkombo na ye epuis biso toyebi bino te ah, babaluki bakei eza bato oyo bayaka avant basala etide ya terrain na moi mpo baopere na butu nzambe aza malamu nasi nalongwaki lisolo ya kobomba ya kobomba te na meme quartier basali motu moko ndenge wana famille moko boye nabombi komona kiba baluki bango na moi ntango baluki bazongi na butu babomi papa na mwana kende na cuba quartier n derrière église ya passe kamanda kende kotuna babiso babomi bato ndenge wana maintenant pour kozongisa bato wana nsima La seule chose, il fallait chercher les gens qui sont dans des secteurs ya ba recherche. Natuna bango ndeko na baluka nga basala nga mabe. Eumeli te jour bapublie eloko wana, nauti kozwa deja bamenace ya liboso ya journaliste olekaki na TV, alobi bobanga te, mikolo mikala mingi te Roger Bakazoku akokufa. Esila te. Omoni ke makambo nyonso ekoma déjà préparé de manière à ce que soki babomi nga, baleka na nsima baloba nini? Bomoni, toyebisaki bino ni nini, aza ya Nzambe te. Sikoyo nazolanda sœur Tiffany te. Parmi bato oyo bazwaki mbongo mpona basala mosala wana, ezalaki équipe mobimba. Jeune garçon wana babi azalaki, parce que baretrace ye, bamoni ke aza mwana ya pasteur Timothée. Siko fo toluka pasteur Timothée. Sœur Tiffany n'est rien. Sœur Tiffany azaka mutu, hein, balingi bamanipule kaka yo, kaka telema awa te, ekokima te, loba kaka. Ekóma na minute moko boye, bato nyonso bazoya na nsima Tiffany bakokima, baba nini, bakomba bato komotangama kotanga komona na biso te. À ce moment là, tu veux citer le nom de quelqu'un, aboyi. Omoni empressement nini esalaki nga nabima na TV? Je vais vous donner un conseil, bino mpe bosala mosala ya TV. 2 jours avant publication, nazokita nzela ya, comment vous appelez ça, centre supérieur militaire, avenue wana, avenue, oh, avenue Saint-Luc. Utaka Saint-Luc emati. Ah, mon frère, yo kondima mutuka lokola ist ebanda olanda marque X depuis kitambo ti bokomi na nzela na bokita ma ofreine, afreine, ofreine, afreine nga bomoni mutuka nde eza na nsima elandanga to na obscurité. Il est 17 heures quelque chose, 18 heures ezokota. Il faut tosala eloko mo tolongola moto na nzela. Nakei ti nakomi na avenue na ngai, na gare mutuka. Obi Kinshasa na comprendre bango te, bao balinga baka kufa. Oyo motu mosusu azopesa conseil na TV: o papa baka, yo oza mosali na Nzambe, makambo ezokitisa biso, vraiment tika. Yo ozoloba na tika. Sikoyo soki babomi ngai, Otika to okende nango ti kotika toloba ezali nini? Papa Piame na mama Mariam na bapasteur ya ndeko Tifani babenga baka, me makambo koenregistre baka te na lokuta te. Tovanda pour la sincérité, bayebisa ye: mama Pierre Roger ayaki mpa na yo, so ozali na makambo ya nyongo na ye, aza na nyongo na yo, ayaki oluka, ofala oyebisa ye afuta. Soki azalaki na makambo ya biloko ya mabe aloba, mais fala opesa conseil. Mpo na nini yo boyi na yo mpenza okutana na ye, osepeli olekaka na TV, naza na bapreuve, naza na makambo boye? Ntango namoni filature wana ekomi ndenge wana, na kiti balimwe, nazongi. Et puis napesi bino conseil lelo, bo néglige conseil na opesa bino te. Et je le dis à tout le monde oyo aza na Kinshasa: soki omoi na Kinshasa babandi kolandela yo, basala mabe na association mwa bamalfaiteur, kosala erreur te. Oyo lokozwa obenga bango, bisa bango boya, nayambisa bino Yesu, Seigneur Jésus, je reçois Jésus comme Seigneur et Sauveur, baoyoka yo te. Na Kinshasa awa, même si tu poursuis un dossier dans la justice, aie l'habitude de toujours parler sur le média pour qu'on constate ta disparition le jour où on te fera du mal. Sinon, on va te tuer en silence. Bayebi yo pe te, babomi, okende wana. Combien sont partis? Donc nasilisi wana mpona loba ke maintenant conclusion na nga eza boye. L'homme de Dieu, s'il vous plaît. Ezela nana. Par rapport obeti lisolo ya média, non? Ah ok, ça va. Donc koloba na média, peut-être eza oyo sœur Tiffany asali te, balobi koyaki na intention ya mabe. Yo nde omonaki baimage. Omema boye. Yo nde omonaki baimage, omoni na batémoignage ya bana oyo bazalaki wana. Je te rassure ke bato batémoigne, bamosusu baza bagarçon tobenga généralement de la rue, mais qui me connaissent, qui ont témoigné. Moko azali voisin na bango ya couture, mibale baza ya bâtiment moko oyo bazalaka. Donc tu peux pas dire bakokosele makambo te mpo bavandaka ne bandaka. Alobi ke pineme etiki yo, Roger Baka. Pine nini? Pinema ezali babe esprit ya Nzambe. 1 Corinthien, 1 Corinthien, 1 Corinthien. Na Saoul ese retire mpe na yo, yango nde tozomona nyonso, papa Roger. Napesi yo merci, oza libre oloba, ozoloba, mais nayokisi yo audio moko ate ya prophétie batindelaki biso na Kinshasa le 30 août. Par rapport ya makambo esalami, ouais. Bon, namoni mwa toloba biso eza te. Bon, je dis maintenant à tous ceux qui nous suivent à la maison, je vous ai écouté, vous avez entendu, la sœur m'a insulté, a dit que naza mutu ya ba agence. Bon, bato ya bayoki makambo alobi, ça, ça me concerne pas. Ye moko moto azomilukela baproblème, akomotanga na baagence ya sécurité. Ngai nayebi ambo ya te, nakota na te. Ye moto atunaka ngai question oyo baokango te poani baobanga olokoza lokola moto ya renseignement, olokola moto ya biso. C'est normal, tika yango bongo, parce que bato balinga basala nga mabe, batikala kaka na position wana. Yo moko soki tosokelanga na 2017, ozwi kaka audio moko wana otie, et au lieu oépargne Placide, okotisi esu na makambo. Moi, je demande pardon officiellement à tous mes frères et à toutes les sœurs. Naloba yango toujours mokolo osala bino mabe, naosenga bino pardon. Likambo oyo certainement esepelisi bato ebele te. Parmi bato basepeli te, eza na bamosusu badecidaki déjà baagir. Vous avez vu comment nazosenga pardon. Nazoyebisa bango non non non. Ah non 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 non, il faut arrêter. Euh, ndeko, pour ce que je viens de dire, mm -hmm. nakosi ke naosenga bato pardon badeside bamema likambo mosika. Soki nakosi boloba. Tosupplie bango ke bakanga CRT. Nabi botika, babi te papa, bato baa na nsima ne toyebi bango. Tolingi so tozwa ye mpo tozwa bato baa na nsima na ye. Nayebi se non, ekopesa bien te. Ekobondire ngai mutu naluki ye. Mais kolemba te papa Roger. Nakokontinue kosenga pardon parce que asali diffamation contre l'ANR, bato ya ANR etali bango wana bango etali ngai te. Alobi mabe contre pasteur moko mpe na, na mambasaki na babi. Sikoyo, ce qui est même plus grave, a diffusé causerie na ye privé avec Placide qui vient d'ici ba image yango tanso moni balekisi awa. Mais nga nasengi pardon bana nyonso. Elisa alobaki, veux-tu que je parle de toi au roi ou veux-tu que je parle de toi au chef de l'armée? Nga na mutu nzambe na ngolu na ye nabandi mwana moke kosalela nzambe, nayebani na bato ebele, bamosusu bana ba 4 ans ti lelo akomi na ba 50 ans ayebi baka, 34 ans ayebi baka, 40 ans ayebi baka. Il connaît ce que je fais. Bamosusu baza ba bailleurs de fonds, bamosusu baza ba commerçante, bamosusu baza ba politicien. D'ailleurs na conférence nanga omoni ba député bayaki. Donc c'est-à-dire que na armée, na police, je suis respecté de beaucoup de gens. Maintenant tu pousses les bouchons trop loin. Na misu na bango yoyo, naloba na misu na bino. Moto asiliki alobi lokola fingi yo boye, afingi na ANR. Bazwa ye comme ça ko répondre makambo na ye. Na misu na bino nalobi nini? Tosengeli pardon. Olobela makambo ya Biso moko mpe tosengeli pardon. Biso moko tobina, nga moko mpe nasengi na bi te, bolimbisa. Na bando baza libanda. Botika likambo oyo so bolandi bato bana nsima nde baotinda ye. Alors conclusion na nga eza boye. Voilà. Pour le respect de tous ceux qui nous suivent, pour le pasteur, faut pas que nous soyons amoindris. Je continue à dire encore que émission tosali yango pour na mise au point final. Soki sera ko continuer biloko baotinda sala nga na bino bino etali ye ye moko. Mais moi je demande na papa Piame na maman Myriam. Myriam. Oui, maman Myriam. Basala émission. Eh, maman asaka na émission wana. Tosolaka neti lelo na WhatsApp très bien. Nasengi bango ba aider tout le peuple oyo balingi bapengwa. Bapengwa te. Pour l'amour des âmes, bapengwa te. Moi je continue à dire que soki na justice ba détecter que mutu moko azotambola na mutu a na mbongo ou bien aza na ba trafic d'influence aosala, balukaka kaka bakanga ye. Mais naboyi sikoyo bato na baluka bango mama ya kobima na kati. Mais je vous signale bino bandeko na nga que garçon wana auti kuna. Parce que sera s'éloigner na ye. Pourquoi? Parce que déjà erreur esalami ya liboso. Mais totika te et continue. Mais néanmoins, je regarde tous ceux qui me suivent. Je vous propose une chose. Bino pe bosunga nga te. Hein, bosunga ngai. Hein, nasengi lisungi ya nini? Oyebi lisungi nasengi? Lisungi ya nini? Soki bomoni moto afingi ngai, soki bomoni moto aleki na chaîne moko alobi oyo ngai naza ndoki, soki bomoni moto moko aleki na tene alobi oyo no Roger Baka wana moto ya ba maikari, moto ya ba magie, occultiste, botika kotindela nga ba lien wana. Naza motu nakolamuka mpe boye lelo nasiliki tolobi nasepeli te. Soki bolingi nga vraiment, pourquoi kobenga nga koyebisa nga ba makambo tala sero wana alobi oyo te? Ah, ngai na oseka. Mais oyo ya bato ya ko oyo bato batindaka po oyindisa wana nde c'est bon, mais oyo mosusu wana nde oboyi. Oyo wapi? Oyo batindaka tala pasteur moko alobi mabe mpo na mboka Congo. Te, nde, nde, non, c'est que là c'est autre chose. La dénonciation, c'est, non, non, alobi likambo ya bien. Napekisi bodio wana. Pe eloko napekisa lisusu, eloko napekisi lisusu. So omoni pasteur moko aza na chaînette na kingo te, wana eza likambo mosusu. So omoni pasteur moko wana eza dénonciation. Wana elakisi ke bakuti moto na mabe, babi frère Roger zwa, mais quand expliquer biso likambo ya malamu te. Nde navandi no awa yo tozali awa, omoni nga na baka nalati eloko mwa superflu na nzoto. Soki bamoni ke eloko wana eza mabe, batindeli nga to analyse te. Wana babengi yango dénoncer avec le fait. Mais tokoma mpe na point te nde toloba ba vérité, bandeko na nga. Le monde entier est sous l'emprise du malin. To conclure wana, le monde entier est sous l'emprise du malin. Donc tolongwa mokili te. Donc moto alata Gucci te, c'est là te. Tosilisi, nasilisi. Moto alata elamba te. Nalobi boye: tout est sanctifié par la parole et la prière. Botika évangile oyo akobisa bato non, ndako no eza na bademo, bima elamba olati na bademo. Bia te. Soki oyebi keloko wana eza na bademo, kolata te par motif de conscience. Merci. Continue nos messages na yo. Merci beaucoup, l'homme de Dieu. Tokomi na suka. Merci beaucoup. L'homme de Dieu. Apôtre Alvin. Recherchez la paix avec tous. Alvin, luka kimia. Yo mpe nasengi yo conseil. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Qu'on se retrouve à la Soki ozali prochaine. na Bye problème bye. mpe na Tifani, esila. Toyokani. Ok.